Bonjour, bon dimanche tout le monde. Oyo baza tango nyonso branché pona kolanda ba émission na kati ya chaîne Mwana Congo José télévision 4x4. Mbala moko tokenda ba titre yo tokolobela moko lelo. Ya liboso situation sécuritaire mais ko matisa biso na kati ya Sud Kivu pona koyeba expanini oyo ba wazali basali pe mbeba nini na kati ya Uvira elekaki wana ememi batu bakufa pe batu bazoka. Donc, na deuxième sujet, tokolobela envoyé spécial. Sima ya kosolo na président Félix Tshisekedi ake na loi laba. Wana ko palper du doigt ba minerai stratégique oyo esengeli to sela deal pe zoki mpe poti na kati ya Rwanda. Mais ko koma na Rwanda lokola déjà Kagame azaki na esengote pona mai azoya nango nde apekisaki kutu que baiba na ko diffuser makambo na yeba diffuser ngote. Nde elekaki na kundulu pe alors ba silaki ko asilaki kopesa message epa ya Paul Kagame tokoyoka yango na kati ya émission message ya envoyé spécial ya Donald Trump epa ya Paul Kagame nde tokobeta troisième sujet huit policiers wana na ya escorte ya premier ministre mama Judith Suminwa déjà baza na kati ya jugement tokopesa bakombo na bango baza banani oyo ba occasionnaki homicide donc mort volontaire ya PCR fiston nde tokobeta lisolo wana. Alors inondation nde tokosukisa information ya inondation na Congo central pe na Kinshasa. Population ezoko crier fort epa ya régime en place epa ya gouvernement provincial et ya papa Daniel Bumba. Alors tozo comprendre que les gens confondent action politique na oiza catastrophe naturelle wana nde toko sukisa wana sima na kosukisa masolo oyo nde na 5e point ekozala ya ba dédicace pona kosukisa mboka ya Karembo siège ya ba or pe ba minere mususu na kati ya Sud Kivu kuna na kati ya territoire ya Walungu occupé par les M23 en tout cas ezwamaki na maboko ya ba wazalendo frange ya bawazalendo oyo ekambamaka na Mike Foka. En tout cas, financement ya ba M23 coupé ravitaillement na ndenge ya mbongo financièrement na or ezouta na kati ya mboka oyo babengi Karembo ekosala masusu te. Félicitations bawazalendo, félicitations na commandement ya Mike Foka oyo ememi bawazalendo bakende ko récupérer mboka oyo plein de minéraux ya Karembo na kati ya Sud Kivu. Wana ezalaki information ya kitoko. Mais na kati ya Uvira boyoka kio masasi ebetami kuna ezalaki nani banguna ezalaki ba M23 te. Toyebi que na ezaleli na bango pona ko survivre ba wazalendo ba imposaka ba taxe epa ya ba population. Mais moko ba yeki ko se retrouver que non kaka ba population wana to linga to batela to kokende susu te to incriminer bango non to forcer bango ba taxe ekomela bango lokola tracasserie or que biso tozobima lokola ba sauveur na bango. Alors ebele na ba frange ya ba wazalendo ba zo sepela soute na ezali wana ya kokende ko imposer ka ba taxe pa ya population civile. Mais frange moko ya général Kashumba ye a continué ki kaka na koyeba ko imposer ba taxe que quelque part kaka moi quelques mètres barrière alors mutu soki azana mbongo te bako bete masasi ne mwa mikolo elekaki motocycliste moko boye babetaki masasi kuna kozanga oyo bazoko senga ye. Alors ebele ya ba wazalendo baza pe na ba masanga mususu bayokaki eloko wana ezoko sala mapaya ndeko na bango général Kashumba akokambaka pe mwa frange ya ba wazalendo bayaki koluka ye pona ba kebisa ye pe pona ba yebisa ke makambo zo sala wana eza malamu te koyande bayaki. Alors na kati ya groupe wana ya général Kashunga nde ezalaki na leki ya ministre ancien ministre na biso Rubota nde mbala moko komona bango nde ba garde na ye bafungolaki masasi na ba oyo bayaki pona kovandisa bango pona koyebisa bango batika bizaleli wana babetalaki masasi nde ye leki ya ministre Rubota azwaka masasi nde azana hôpital général de référence ya Uvira pe batu bawaki
bilan bapesi biso un mort, mais na source mosusu bazoloba ke il y a plusieurs morts na kati na esika wana nde bablesse mpe baza ebele. Bablesse wana baza na kati ya hôpital général de référence ya Uvira ndenge basili kopesa biso sango. Donc oyoka teke wana ba M23 bakotaki Uvira yaka nde bango na bango babetanaki basafrontaki mpona ezaleli ya kopesengaka bataxe epai ya bapopulation oyo mpe bafrange mosusu ya bawazalino basepela yango te. nde kovanda balinga bavanda mpona bayebisa mpe ndeko na bango batika bongo nde bango bakomprene koma mabe babandi kobeta masasi epai ya baoyo baye mpona kolukela bango kimia. nde ememaki trouble na kati ya Uvira oyo boyokaki sango. Ne vous en faites pas, makambo ekotaki nango déjà en ordre, tout est réglé à l'amiable. Envoyé spécial, il y a Donald Trump, papa Massad, a longwe na Lualaba, kuna mbala moko na Rwanda. Envoyé wana akendeki na message moko, koyebisa Paul Kagame, pe Rwanda mobimba. Malgré visite wana, ezalaki nango non médiatisé. Arrivé na ye na Rwanda, ezalaki non médiatisé. Mais yebisaki bango kaka message ko esengeleki bayeba. Paul Kagame koyeba deja ndenga azoya boy azoya na message malamu te koyeba makambo asili kosala Kisasa pe a déclaré na Kisasa ndenga tamboli tina bakata kare minier. Déjà Rwanda Paul Kagame amonaki déjà que pona ye message eza kitoko te. A interdire déjà ba média ba diffuser te na tina koya ya papa wana pe na tina ba kokende na ye. Ezalaki diffuser te. Panique ezalaki makasi na kati ya Rwanda pona kokita ya papa wana parce que baki un message ya Amerika ezoya. To déjà que Kagame aza déjà la confiance te na ba proche na ebele azo soupçonner déjà que ba travailler en connivence na RDC contre ye ne abandi ko éliminer déjà ba proche na ye. Déjà adjoint ya Yolande Makolo porte-parole ya gouvernement ya régime ya Kagame akufaki toyokaki que à l'origine ezaka kaye. Donc même yemoko Yolande Makolo aza na kati ya programme pe ba proche belé yango ebele baboyi na bango kozonga nete oyo ya Belgique ba renvoyer ambassadeur wana asengene exil na kati ya Belgique. Musu wana États-Unis oyo ya envoyé ya Rwanda na kati ya ONU balongoli ya lebi bo pesanga place na vanda poso na zongi mabe bayebiye dictature moko ya makasi elekaka na kati ya Rwanda. Mais maintenant c'est la fin du régime Paul Kagame. Ye message apesi Paul Kagame, papa Nabiso Massad, envoyé spécial à Donald Trump. Vous avez trop fait en République démocratique du Congo. Maintenant, retirez vos militaires du sol congolais. Vous avez seulement quelques jours à le faire. Point et trait. Message à Tikeli Angwan. Analysez na yomoko elinge lobanini yango ba opposition pro Kagame bana kanda jalousie mati bundoke mati popona bango deal oyo États-Unis azondima evandisi Félix Tshisekedi na bokonze libela seke pona bango babosa na bango baezo comprendre yango déjà kanda na bango. Mais batendre bino maboko boboyi lokola boboyi ibela bosuka kaka wana. Maman Judith Suminwa cortège na ye et zwaki likama. Alors 8 membres oyo ba composaka cortège na ye pona ko batela ye ba police wana ba bengamaki na justice militaire pona babanda ko samba. Au papa mokonzi le président Félix Tshisekedi lobeki non inacceptable. Mutu aza na kati ya musala na ye, awasala musala na ye, pe azwa likama ya kotika bana pona kaka musala na ye oazosala. Eza malamu te. Il faut ba responsable bayeba na kozala juge pe bazwa etumbu esengeli. Wana maloba ya papa mokonzi. Yemoko mama Judith Suminwa pe alobaki que esengeli justice asala enquête nango pe topesi makoki librement
asala enquête ndenge esengeli pe ba responsabilité ezala établi 8 bazali 8 bon bamusu balobi 6 bamusu balobi 7 mais na banquête na ngai na ekotanga na ba journaux mususu 8 pe na pesa bakomba ba 8 personnes wana kuna na kati ya cour militaire ya Kinshasa Gombe bazo juger bango pona homicide donc tuerie volontaire obomi mutu volontairement abenga homicide babomaki Fiston kombo de nani Fiston abosane kutu kombo de bon Fiston Kabeya nazu yango Fiston Kabeya na kati na ba 8 personnes wana il y a 2 commissaires supérieurs faut voir hein 2 commissaires supérieurs adjoints 2 commissaires supérieurs adjoints na kati ya groupe wana ya 8 personnes bakombo na bango Olivier Kanza Dunia Anaclé Banga toke na Bambusus la cité déjà 2 bon ok troisième Michel Yalala Dimatundu Yaza sous-commissaire Beni Mangela troisième Michel quatrième Dimatundu cinquième Beni Mangela sixième Libenge Kayindo Yepe Aza sous-commissaire adjoint septième Sangwa Moulania huitième Théo Kabongo oyo bakombo na bango bango wana baza juge pona homicide volontaire hein abomi mutu volontairement sans que ça la likambo alors donc on a un point il y a ba inondation. Comme je vous dis là, nous sommes en plein boulevard Lumumba de retour ce matin. Vous voyez, les images sont là. Donc l'eau a débordé, l'eau a extrambolé, l'eau a extraviolé. Vous voyez les mots difficiles, les arguments, l'eau a boustrophié. Donc, regardez vous-même, de l'eau, il y a de l'eau partout sur le boulevard. Donc si tu fais les blagues, tu dis au bout dans l'eau. Ici si tu fais les blagues, tu vas du bout dans l'eau. Tu vas du bout dans l'eau, tu vas mourir. Tu vas du bout dans l'eau. Si tu fais les blagues, tu vas du bout dans l'eau. Ici c'est Tchangou. Donc les habitants des... Oh, mais moi, je dis, on va passer au là. Les lives, envoyez-moi les cadeaux, sécurisez les lives. Comme vous venez de constater, il y a des véhicules, donc plus de 50 véhicules est inondé. Donc il n'y a pas moyen. De l'eau coule avec une pression extraordinaire que je ne peux pas vous expliquer, vous-même vous êtes en train de voir. Et les autres, il y en a ceux qui ne supportent pas les émotions, ils pleurent. Ici, tu dois être quelqu'un d'esprit dur, le grand esprit. Pour